pasi nanga lilwe bongwani esengo tika ukumisama loku mupekembo epai na yo kimbangunde mosungi pasi nanga lilwe bongwani esengo tika ukumisama loku mupekembo epai na yo kimbangunde mosungi pasi nanga lelwe bongwani esengo tika ukumisama loku mupekembo epai na yo nazalaki moto ya mawa mokili boya kinga kasi yo nzambe na ngai obwakaki ngai te bolingo na yo eleki kimbango tombolinga tika okumisama nazalaki moto ya mawa mokili boya kinga kasi yo nzambe na ngai obwakaki ngai te bolingo na yo eleki kimbango tombolinga tika okumisama
esengo mingi na mitema Nzambe abeteli pe akomisi biso na mobu ya sondendele oyo tokusembela na mibuka matata Nzambe akosaka tembo yani tosepela elo esengo mingi na mitema Nzambe abeteli pe akomisi biso na mobu ya sondendele oyo tokusembela na mibuka matata Nzambe akosaka tembo yani tosepela elo esengo mingi na mitema Nzambe abeteli pe akomisi biso na mobu ya sondendele oyo tokusembela na mibuka matata Nzambe akosaka tembo yani tosepela elo Alleluia, kembo nani Alleluia, kimya nase tosepela na moso Nzambe asaleli biso kombo ya tata kimbangu tika ekumisama Alleluia, kembo nani Alleluia, kimya nase tosepela na moso Nzambe asaleli biso kombo ya tata kimbangu tika ekumisama tosepela biso bonso na mibuka ya lingomba oyo esangisi biso na kati ya mboka ya bule Tata Simo Tata Simo Ingelisa kimya na lingomba pe pambola biso tosepela biso bonso na mibuka ya lingomba oyo esangisi biso na kati ya mboka ya bule Tata Simo Tata Simo Ingelisa kimya na lingomba pe pambola biso Centenaire ya lingomba esili kokoka na bilaka bilongani tosengi na yo tata kimbangu silisa mpasi na biso awa bilaka bisili kokokana Centenaire ya lingomba esili kokoka na bilaka bilongani tosengi na yo tata kimbangu silisa mpasi na biso awa bilaka bisili kokokana Centenaire ya lingomba esili kokoka na bilaka bilongani tosengi na yo tata kimbangu silisa mpasi na biso awa bilaka bisili kokokana Centenaire ya lingomba esili kokoka na bilaka bilongani tosengi na yo tata kimbangu silisa mpasi na biso awa bilaka bisili kokokana
quanto tempo é que vai ficar? É uma visita assim muito breve, algumas horas só? Quel est le temps de votre visite ici à Luanda? E então, na hora da partida, será que nos poderá dizer alguma coisa depois, já que não diz agora? Et à l'heure de votre retour, de votre départ, serait possible de nous dire un mot avant de partir? Je pense que je n'aurais pas enrichi mon vocabulaire. Peut-être je vais ajouter quelque chose, mais je ne sais pas. Si, évidemment, il y a des choses que je peux vous dire, je vous les dirai. Mais s'il y a des choses qui restent cachées, je pense que je continuerai à rester fermé. É que quando esteve cá da primeira vez, prometeu trabalhar no sentido da paz em Angola. E nós fizemos a notícia e divulgamos que Sua Eminência tinha prometido fazer todos os esforços para ajudar o povo angolano a alcançar a paz. Agora o povo quer saber que contactos é que fez nesse sentido, ou que trabalhos é que já fez nesse sentido. C'est puisque lors de votre dernière visite ici, nous avons fait la nouvelle, nous avons diffusé une information que son éminence était déterminée dans le sens d'entreprendre des contacts afin qu'il y ait dans le processus la paix en cours en Angola. Et la population, ils ont acquis cette information et maintenant vous êtes ici, ils seront curieux de savoir quels sont évidemment les contacts et les procédures. Je pense que je suis parti sur les mêmes bases. Je n'ai pas changé ma position. Vraiment, je me suis engagé dans cette voie et je voudrais vraiment arriver. Então, às 14 horas vamos estar aqui, pode ser que nos diga mais alguma coisa. Alors, merci. De toute façon, à 14 nous sommes Ces chasseurs de nouvelles sont dangereux. Vai ser recebido pelo Presidente da República. Je suis convaincu que vous serez reçu par le président de la République. Pelo menos isto pode dizer, podemos ouvir da sua boca isto. Donc ça, nous pourrons l'affirmer, nous pourrons l'attendre de votre... Je pense que les autorités qui dirigent l'Angola sont là. Je pense que ce sont elles qui vont me faciliter la tâche pour que je puisse rencontrer le numéro 1 de l'Angola. Então nós vamos fazer a Son Éminence, nous, la presse nationale, nous souhaitons le bienvenue. À qui je dois transmettre le message que j'ai pu obtenir de la part des personnes que j'ai consultées. Muito obrigado pelas boas-vindas que acaba desejando. É verdade que eu estive cá no dia 7 do passado e neste mês estou cá. E quando realmente pergunto sobre os resultados, quantos resultados? Encore une fois, je vous répète le même langage que je me suis servi il y a quelque temps. Je disais que je ne voudrais pas me mêler dans la politique. Si vous dites que je suis un peu influent au Zaïre, je pense que notre Église est universelle. Partout où les Kimbanguis se trouvent, ils savent très très bien qu'ils ont grandement besoin de la paix. Et si eux, ils ont besoin de la paix, je pense que toutes les couches du monde ont besoin de la paix. Donc pour nous, ce qui me fait énormément plaisir, si Monsieur le Président Eduardo Santos a pu me recevoir, c'est parce que je suis venu avec l'assiette que j'ai voulu à ce qu'il me mette la paix dedans. Et non simplement le président Dos Santos, quand je dois rencontrer le maréchal Mobutu, je lui ai toujours présenté cette même assiette où je voudrais voir le contenu, la paix. Donc pour moi, il n'y a pas de limite, ni au Zaïre, ni en Angola, ni au Congo. Vraiment partout où je me trouve installé, je prêche la paix. Et je pense bien que quand je suis en Europe, je demande aux Blancs qui nous ont persécutés, même les Portugais, qui nous ont persécutés pendant 40 ans, mais chaque fois quand je les rencontre, ma première réaction, c'est de les interroger pour savoir si réellement ils avaient quelque chose à reprocher aux Kimbanguis qui se trouvent chez eux, que ce soit en Belgique, que ce soit en Angleterre, que ce soit en France, que ce soit là où nous avons été persécutés. Et puis, réaction, ça a été toujours, ah si ce n'était que des Kimbanguis, vraiment ce sont des hommes de la paix. Voilà ma joie. C'est ça que je voudrais quand je rencontre le président Eduardo Santos, pardon. Ma réaction, c'est de demander vraiment qu'il y ait l'unité, que les gens puissent vivre.
un bon voyage. Mike. Vous êtes arrivé ce matin. Oui, nous sommes arrivés, évidemment nous avons connu un retard parce que les pilotes on ne les a pas avertis à temps. On les a avertis à temps. Passer quelques minutes avant de reprendre notre avion.
mama batata bana papa Simongibao visi nyote kuzaliwa kuzaliwa bana papa Simongibao bara ya bibike papa na visu na kanisa kile baba na visu visi nyote tukale kima tomoni rehabilitation matérielle ya wana papa Simidai. Papa a été attaqué depuis le 12 octobre 1951. Ça c'est le nom papa Simidai. Pour la médaille. Rehabilitation matérielle. Bakamati di lo ko na la. Ndenge ni wa. Medali yo papa Simongibao yang wa na la. Dibagi soye. Mwana na mtu pakotea kayene mingi. Papa Simongibao mabili na 1910 na kumbuka jamani 1918 ada jungi kabadai ya kumunyoto to kakina papa ile ya imewa pesi makamba mukyo lelo ezali nouveau départ ngai mutu pamba ya wana baki na ibie soko banifia ya wana radio c'est déjà passé na lubaki dikamba batata baba mama ya soro na zaraki na mai na mesi na zaraki na mai na mesi na kamuna dikamba lelo muntu mwingi walio wapi mingi wasafiri ya kwa baba baba nimekuwa bakadokia sisi mwanange boy bakadokia kwa yeso ninge mkono kwa ya yeye muntu pama bawana mtu mwingi otani mkoza kwa boyo ya jeponi atuni na diploma na doctorate ninge kasi mawa asali kumwona ni yeye mtu ndio dependent Papa tesoko zala kama kuna mwingine. Yo zali kunungu ndio kwa mimi ni business Simongibao wote. Toli na te asia lomi na yeye. Epizo ni kokosala nini? Ezali nouveau départ ya yo. Ezali nouveau départ ya yo. Nani ya baba yo? Na baba ya mwana mkoma yega awa ya soro avant l'indépendance de notre pays batani de la l'université de Batarkine quasi après l'accession de notre pays à l'indépendance tala na lelo na na kwa pia ya to tu ni na ba université oh yo ba ko sana ba bongo te za kwa miso Papa Simongibao la manda basta va parler Katasi le côté au lieu de chercher pourquoi ce vide et le commun est en division to ko sala le côté na la tikito ko na mo ni la tikito et le ko na ngai na sari na ka tu ko na la dia ko
na lagi mukakasus na lagi foto wana kalata de batike.
bisu tuzana bisu te to yake mubembo tamu susu mubembo na bisu wane kosila papa kulutu papa mfambanza nangai papa simoki mbangu wa chaki biso na kati na mukili pwati mekanano kulanda matambi na iye yangwana tuzalo kumekaka pwati to kumisabinu esika bango balingi yangwana lubaki na batata tamu susu bisu to kuzana na bisu te papa kulutu nzambe akukubenga ye papa fuambanza papa nzambe akukubenga ye ngai pe nzambe akukubenga ngai ubita mususu penga mutari boso bango balani ngasima ta mususu bisiyoso bisa tutoke yi alors boya kutuna kasi papa lubaki ni ntangwa lenga okata mutima yangwana na kebesa kanga lubaki mukolo nyonso nokusalakana bino mukolo nyonso tuyezala yenga yezala mukolo ya musala bebo tukukutenakana kubimisaka toujours likambo yangwana tangwana soko tuzana bisu te boya kutuna te papa balubaki nini pamba te bokooka kabisu ezala papa fambanza kuna na nkamba ezala wana kisasa ubeya tambula epai na epai bien iya kulubaka ngai pena kulubaka papa kulutu bya kulubaka yangwana tangu susu boya kutuna kasita papa tangu alinga ukata mutima tikagidi kamunini makambo na bisu nyonso boko kaka yango yangwana nde omoni likambo isalaki bango pasi yangwana nde baye kufukama ebini nyonso bofukamaka pona tina na likambo wana ya solo tozali bapaya yo na ngai to yaki mobembo lelo yo soko tozali kubunda itumba pato bosenge bulimbisi lobi bokoka programme na batata passer na baselo na batei ndenge tokosala programme na biso pona bosenge bulimbisi kosenga na bulimbisi na biso ezali 3 positions ese katane na biteni misatu ndenge wana bokokala na kati na baba ndako nzambe na bino sika yonse pe tokozala sika boko tokokala ndenge wana nde tokosalila pamba te makambo mango mapesamani yo na ngai enjote na biso pe komi kaka pasi na pasi papa kulutu akondi papa fambaza pe akondi ngai mpe na kondi tezala kutalela kaka bele ye ndenge nini alingi oyo elingi ye ndenge wana ekosalama ya solo bozala kubunda mingi na mabonde na bino tozala kulandaka bino esika bino bozali bozala kubundaka mingi mpate nzambe akwa kupesa bisu nzutu kolongono milimu na bisu kolongono ekasi muyindi satara pe atiki te ifo akendaka kuseka kabe nzila pate ameka bisu tokusala nini tozale na banzila mbale te tozale bele na nzila moko tokokendela ya solo tozalaka na bisu batu te lelo yo tala na ndenge na tali na butu na television avant chen tangu na tali na television na bisu ndenge na chaîne française tangu na tali ndenge baza kusalaka course na bango bien ndenge nini bakumaki na Chad iba kuna na Chad bazara kubunda bitumba barebele na basoda bazara kubunda itumba me bamundele balungu na putu bakumi justement na tango wana bazala kusala rencontre bango ya mabe c'est-à-dire bazala kubundaka me bakumi sika wana balubi ete bole kisabistoleka barebele batiki kubeta bunduki
basoda pe baliki batiki ku beta bunduki balexi bat mundele bakotina mukilimo bango e bango pe simana yango ale batika liko na bakamatelo isusu kubunda dikamona ngai salinga pass na butu natali bakumi na bangi sali na République Centrafrique sali batwana bakusala ka course na bango ngai salinga pass na tina nini pamba teto miyibi na nute sokoto miyibaka nde Afrique tukuku bunda ndengo wanate nde tukuku kumiboma ndengo wanate nde tukuku zalaba muyibi te bobo mibabatu ko sala makamu ndenge na ndenge awa na kati na bukini ko sala mate pamba te lumière yon so tunzambi akamati yango pesi yango na yona ngai e kasibisi batu to pesa mani lumière to kiti si pensa obscurité moko ya tellement profonde moyen te to komi biloko bizangi ntina batu bazali ko seka karbi e kasikuni na bin na sayid mais vraiment bozali ba voyou bozali ko bomana kalukula bana moke tango sukubunda kaka tango sukuswana kaka e boyokole pe mingi na tango na 30 ans to sali to moninde solo bazayiro ba yekoli ba universitaire bebo to toni na ba savant bebo kasi moyen te pona nini eloko ya mutu ya tobwaki yango to kamati bele makambo ya baninga banda tangu wana boka ni bozali susu te soko tozalaki na boka ni nde bato bapesi bisu kilo kasi sikasikawa bato bapesa bisu susu kilo na kati na mokili mabisu solo yokuba na yo ndanga ipasi bazali kutala yo pamba zairwa esika nyonso baza kuchola kayo malgré l'intelligence malgré koyekola na yo pamba te intelligence na kuyekola izali makammi bale bato mususu butami na mayele ebele kasi pamba te bakoteke kalasi te pamba te bakoti kalasi te eh bien moyen ba développer intelligence na bango ezali te donc intelligence na kuyekola izali makammi bale okinde ke aye kutala biso awa apesi mawe maluba na ye soko tozala kama yele ne tala kaka ndenge ndeke aye kulubila biso apesi message na ye spécial ba papa ba mama di kambo izali na yo kasi yo moko zali ko miyibaka te ozali kotambola kaka ndenge ozali komona kabaninga baza kotambolaka mais non bokesa ni bozali na yo eloko mutu ya nzambe apesi yo yango tozalaka na biso bato te kasi sikasika watokomi bato mama mikala si alemboli papa wanga si alemboli na oge na tata Maurice ye pe asi apesi oyo ndenge ya lubina kikongo mususu na lingala mukana manzambe makosaka te tukuli bwana libwa bakotaki kasi yo zangaki kasi yeza lubie eh bien il faut na kanga tukuli bwana libwa oyo bakoti nakenda kuluka moko oyo yo kaka yo muntu mususu te yango na muntu mwindo esika nyonso to ye azali kaka nul azala savant azala ndenge bato mususu bakolubaka français awa soko tutu français na ye sans tâche kasi eloko moko ekobima na kati na français na ye wana ezali te bamosusu baleki koluba français baoyo bakolo ya monoko wana kasi zero rien pona nini eloko moko izangi kasi tokolukaka yango te yesu arenvoye biso na phrase wana kurepeteka bino wana nde ekangamili kambo boluka liboso bokonzi wa likolo kasi tokolukaka yango te yo luki yango babengi yo zoba eyo mpe otango basa kubengaka yo zoba obangi obandi kooka soni nga mutu nazali na mayele boye nazali na mbongo boye
kasi babengi nga zoba me babengi yo zoba mpamba tina ezali kubanga na yo te mutu nyonso asali université akomi kimbangisa babengi zoba zoba ya mibeko me ya solo malamu nde ozala zoba ya mibeko zala na yo zoba ya mibeko zoba ya bolingo e zoba ya misala banda ntango wana eloko na yo ezali tozali kosala ka mosala mokolo nyonso tutundani awa tozali kosala ka mosala mingi mpasi ntango mosusu ntina ezali tozali kokende mikolo na biso misi mibelami lobi programme ya kopesa ma pardon tokopesa yango na batata ndenge tokosalela yango ekapani biteni misato ya liboso ya mibale ya misato donc bosengele na pardon na biso epesama ni biso yo na ngai bato bakoseka yo kasi kobanga na yo te tosalisa bango soko tosalisa bango te tojela bato mosusu bakosalisa bango bazali te yo kaka moto kosalisa bango pamba te bamosusu wana bakooka dayere joie mpona nini bango biso te heureusement ke nzambe akundolaka likambo soko boye te nde tokotikala na biso kaka baignorant de génération en génération bongo nzambe alobaki lokuta tobengami ete biso ezali 4e génération et après tozalaki koloba il faut Nelson Mandela abimi boloko biso kanisaka nde Afrique du Sud bazalaki na bango indépendance te or que basi bazwaki indépendance banda 48 mbula moko na bajuif kasi tala na bajuif esika bango bakomi kuna na Afrique du Sud pamba te mundele akamate pouvoir na ye atie na poche mutu mwindu akomi na yam lelo kobomana lobi kobomana lelo kobomana lobi kobomana mutu mwindu agi répercussion wana ti na kati na mokili nyonso tu okenda meme na Amerika otala batu mwindu ndenge bazala kobomana mawa kasi biso tokoluka nzila pate tosalisa bango bini nyonso tu bozali on dirait mpasi eleki mais soko olingi kosauve moninga sala makasi pate osauve ye yango wana nde mpasi wana bamama mikala bamoni 40 ans basalaka na bango likambo mabe te kasi mpo ate yo oyiba nzambe solosolo yango wana bandiembaki mpasi wana yo mpe salisa baninga kimbangise kubanga na yo te tokolonga na biso malgré kotsolama oyo tobanga na biso te victoire na biso ezali certaine balinga te biso tokolonga totambola bele na bolingo totambola bele na mibeko e totambola na misala tokolonga yango wana batata na bamama oyo likambo bino bomonaki mabe tolobaki esi ebimaki pamba te nzambe wana nzambe moto apesaka biso yango nde tolobelaki yango il faut tozala toujours prêt mabondela na bino yango wana nde esimbi biso malgré ntutu solo mpasi soko na kotelamaka boye na kolobaka na papa nakei kamata maladi na yo telama sangai soko na jungi na ndako kamata maladi na yo jungi se yango ndenge elingi yo pamba te moyen mosusu kosala ezali te pamba te likambo na likambo ekozalaka na ntina donc mama tako soko tokomi abwe mama akamwi ndenge nini oyo soko tokomi na ndako mama koluba na papa pardon alongola kaka debela maladi wana ekasi ye ayibi ntina wana apeseli ngai pasi oyo ayibi ntina apeseli papa mfuma mbanza mpasi ayibi ntina apeseli papa pulutu pasi yango wana bobusa na biso na mabonde na bino te biso tokobusa na bino te bobanga te ndenge kolinga nzambe ndenge wana kosalama tolinga kosala mosala moye mpenza na kati na motima moko tozala na bolingo malgré nazali kobelela soko ozala na likambo na moninga asilisi yango kasi mingi totundi na makambo mawete yalala mutu boye totika makambo wana pamba te yo surtout bapesi yo mukumba ozalaka na kanda na baninga ezali vraiment dangereux pamba te mokolo mosusu
okukima mbangwa kati na batu boye pana nini yo olingi kutikela muninga pozwa kana yiri kamute. Donc tozala na bolingo bosolo, tozala bana na mibeko et tozala bana na misala tokolonga na biso. Sinon programme na biso ya kosenga pardon esi epesa mani lobi boko kango bino batambulisi ende to panzango na katala ngombo bimba. Tokani tika teta Tanzania na kole yezo mu santo ala tabisu mpate tozala na nguya et tozala makasi toko kesa mikano na ye na 13 mwana pia mu santo. Amen. Kimangisto oye! Oye! Papa oye! Oye! Papa oye! Oye! Papa oye! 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 L'espoir du monde, nous sommes derrière vous. Kaka wana ndenge papa lubaka ke biso mpete ali banzambe mpona mabe kaka mosanje. Biso moyi mobiba. Bosangisi bisi elongo. Maoyo maluba miao si oki oyo batei biso si oki tikate moko moko akanene yango to bomba yango to sele yango mpwate en perspective na biso to zana le kare se kosenga bolimbisi na yo nzambe na biso na tina na mabe oyo biso moko to salaka na oyo tata na mama basalaki bato na yo ya liboso bawo saka yesoni basenga kana bango bolimbisi o balanda ki bango pe basenga ki bolimbisi te tina tango yo pamba te bisunde tozali fin de la 4e génération et bien bisunde to pensamani mo kumbo yo to senga bolimbisi tikate bolimbisi yango ndengo se pensibisu mikolo to bongo sa ndenge bino bolingi lata bisu mpate to ko sa mekano na bino bele kimia na kolo yo mila seko na njutu pe na milimu na bisu kimia na kati na mokili mwa bisu ezali kado kasi tobebisi yango limbisa biso kimia na kati na Afrika, Europe, Amerika, Asia na Oceania kamata moko moko mwana na yo ndenga yela kina kimia ajunga pe na kimia pamba te tozali na muto kubundira biso te kanisa biso mpate to sana ndenge bino bolingaka na 13 mwana pe elimu santo. Amen. Alitoka na malamu tension na kukatisa babalabala bana eboya wate bokenda kaka. Présentation aujourd'hui de l'aumône d'Éric Conquiste avec le premier aumônier. Docteur Yves, colonel aumônier général des phases. Religieuse et en centre d'éducation, aumônier en chef, colonel de phase. Aumônier de quelle confession? Donga. Ah. Allez
na catholique. Bon, batata ba maman ndenge tolobaki liboso ezali présence ya bato moyen lobano ezali. Bon, ye azali catholique. Ma partir ya lobi na ndenge ayaki tanga komaki ya lobi kokoma kaka komi place kaka fandaki wana na kati ya chenu dakuna azomona papa Simon Kimbangu azaka liboso na ye. Bon, tangu bon, je crois malamu nazongisa maloma na ye moko aloba na tangu mwana na yo abelaka tout ça ndeni papa Simon Kimbangu bon makambo mingi ozokobosa lobaka kobanga te ozali pa na mo bandeko na ngai tangu mwana ngai azalaki kobela toke na mama yemo tozomona moto azokipe aza te mokolo wana badokter basalaki grève tozwi taxi toye na centre médical oyo akimbangiste na Lemba tokomi kuna babanda ozongisa mwana makila na mai ngai desespoir nayebi kake mwana ngai akokufa nalali mukebwe ntango wana baozongisa mwana makila namona papa Simon Kimbangu amemi mwana ngai na lipeka nalamuki mbala moko nalobi mwana ngai abiki ezala tangai moko soki nazobela ou bien problème soki kaka namoni papa Simon Kimbangu problème na ngai ezalaka susu mindondo te nazalaka malamu tango komaki lobi na centre et puis tango omonaki papa omonaki ndenge nini par rapport na papa Simon Kimbangu tango nakomaki na centre tango namoni papa nalinganaki mambangu nayamba ye me frère oyo tokutanaki ayebisi biso ke papa nzoto nde eza malamu te yango namona ye ke mpo nakende nayamba ye yango na ezalaki na hésitation me ndenge namonaki ye namoni susu papa Simon Kimbangu antuka naza na esengo munene tango nyonso nazali awa namonaka papa Simon Kimbangu ndenge papa azali awa azali fotokopi ya tata na ye moto akosa bino te namonaki ye muteme pasuki nga mbala moko me papa oyo lokola oyo nga namonaki wana mpe nazomona imagine ndenge nazali awa bon tozwaki témoignage na ye nyonso donc à la prochaine occasion boko koyoka yango po tozwaki nyonso tosolaki vraiment na ndenge moko ya malamu ye alobi boye à partir alobi ntango asololi na papa ayaki na mama na ye bon yo moko okoloba sikawa ozalaki na catholique bo décision nini oza na yango uta alobi bokutana na papa ngai lokola papa Simon Kimbangu asalisaka ngai na makambo nyonso na ye mpe pa bana na ye na maloba oyo alobaki na ngai banda bomwana chaque fois boyeba ke banda na age ya 8 ans lelo nakomi na 20 ans na ndambu me makanisi wana ebozanaka ngai ta moke te soki nafandi image ndenge nazalaki na age ya 8 ans ezongelaka ngai na ndenge tozalaki na ye yango wana bandeko na ngai nabosanaka ngo te antuka banda nayaki lobi ndenge nazali awa nakomi na ngai ndeko na bino nakomi na ngai mpe mwana ya papa non ozalaka na zone nini boyebake nawuti na Masina na quartier 3 avenue Mayamba numéro 68 bon baresponsable ya lingomba ya kote wana bokokutana na ye po ete bokoencadre po ete alanda malongi comme ça na juin bayamba ye kombo na ye ezali mama Françoise Mabiala Mantombongo donc makambo amonaka yango na vako donc na Mayombe. Merci beaucoup.
onkombia tata mwana mpe elimu santo Kimbangise oye ya diboso ndenge elubila ki mama Mikala ya solo bisi yonso tomona kende tokozala ndako nzambe ebele ndenge tokozalaka kasi nzambe amonaka likambo oyo elingaki ye ifo esalama yango wana kamati mbula apesi mbula oyo mingi na kati na bino bapoli bondimi na bino kopola solo ndenge elubili biso mama Mikala bozali basoda ya solo ya papa Simoki Mbango oyo bozali kulona kana kati na elanga na ye bozali basinziri ya solo pamba te soko boyete mingi na mbula boye pote bayena ndoko nzambe izali pasi navandaki wana ntango mama Margarita azalaki kuteya biso pamba te ngai nakuvanda ntango mulai pasi na mukongo kutela mepe ntango mulai pasi na mukongo kilo me natali ndenge botundaki awa natali bakoreki ndenge bazalaki kopola wana na baoyo bavandi awa vraiment isalinga pasi kasi nasepeli ezali mwa likambo moko munene tomoni yango moke ndenge mutu nyonso tu soko likambo ejwi ye meme soko mbula ezali meme soko likambo yango ezali ndenge nini kasi malamu asilisa likambo oyo eyeli ye bosi boyibi malamu ete mokolo mobisu oyo tokokutanaka tovandi mingi awa na centre d'accueil ngai na kati na mikolo soko nzali na kati na ndako makanisi na ngai oyo ozali kutungusa bato toujours bayaka awa na centre d'accueil toujours kuyaka wa vraiment kosalaka nga pasi soko namoni mawete malamu nde bokanaka na batata pase bakenda kobondela na bazoni na bango kasi mawete alobi te tokokanaka na bapasera papa Simoki Mbango ezali bapasera badefami te soko todefaki bango wana nde komi pasi kasi lokola bazali bapasera tata Simoki Mbango kuna mpe bango bazali bandimi wana bazali bato la kodefa te bazali bandimi yango wana papa biso koyakaka wana centre d'accueil ti na likambo wana tokokanaka soko ebongisami yango wana donc ntango mosusu nazali komona soni nazali komona mawa mpona mpasi oyo bino bokomonaka po ate boyaka mokolo na mokolo ya yenga ndenge nini bowololi ngai boyide ya solo mukuma nzambe apesi biso ezali mukuma moko kosekana te soko biso yonso tu tozalaka bato na mobulu soko nateyaka bino mobulu nde tozali na mpasi kasi nazali koteyaka bino tozala bana na bolingo tozala bana na mibeko e tozala bana na misala na ntina yango bamama na batata nde tokumini lelo le 19 janvier 1992 tozali na bobandeli ya mobu na sanza ya liboso kasi maoyo mazali koleka na mokolo malelo makambo wana mazali kotambulisa biso mwa mutu tozali koyiba na biso lisusu te esika
suis déjà venue en fait faire la visite en avril quand ça a ouvert et c'est toujours aussi impressionnant, c'est toujours aussi magnifique, c'est toujours aussi beau. Là vraiment on se rend compte du travail qu'on a effectué parce que c'est vrai qu'on ne s'en rendait pas compte, mais là vraiment au jour d'aujourd'hui on se rend tellement compte du travail qu'on a effectué et c'est tellement magnifique qu'on peut que être admiratif. Touto visiter musée na kati ya musée za makamoko eza incroyable eza bien. Na ndenge tomoni tono na bane o tono na sali mais rouillé te et bebi te eloko moko te salami don. Elo ba papa Simoki Mbangu azali nzambe pamba te biloko ne nyoso batiaki na kati et bebi te. Pante tomona batono mususu et vanda na biso quelques jours mais tono na rouillé. Mais o batia papa Simoki Mbangu na bane o esali biso tozaki na nteto botami mais tokuti tonana toujours ezakaka bien et rouillé te salami mabe moko te donc papa Simoki Mbangu akumisa mazali nzambe ba obanzimela ayete bonzimela papa Simoki Mbangu azali nzambe po mutu o azali na bomoi o ya sa simple batie na tono ba soudé okokufa koza na bomoi te mais batie na tono atamboli na mai asali ya minene miracle bandeko na ngai bonzima ke papa Simoki Mbangu azali nzambe. Ya solo na uti ko visiter musée papa Simoki Mbangu ben impression na ngai c'est-à-dire ezolekela ngai na sens nini po omoni likambo oyo bakoko na biso bazelaki yango bamonaki yango te batata na biso pe lokola bazelaki yango bamonaki yango te mais biso tozwi grâce moko boye ya komona po tozalaki te na 1921 tozalaki te mais au moins lelo toye komona tono oyo batielaki tataki Mbangu oyo bakangelaki basude bake kobwaka yango na kati na mai kuna na lutendele tomoni peut-être na kati ya tono na tango abimaki sima nango bazwaki munduki oyo ya pistola muki wana yango nde babandaki kotire na yango tomoni yango tomoni pe ba chaîne oyo babandaki kokanga ye na kingo na makolo pe ba chaîne oyo tango avant bakote na tono bakangelaki ye pe na kati ya ba chaîne sima nango nde bakote na tono pe basude yango wana papa impression nanga penza nzoto malili mais na esengo parce que ezali likambo o biso tozwi grâce ya komona yango. Afrika sepela, Europa sepela, Amerika, Asia, Océanie sepela. En tout cas, nga étant que jeune, na moni tono d'abord et puis singa kanda. Pour nga imbele film on a ezonga tout à l'heure soki batono bakoka soko sala eloko ndenge parce que tono wana d'abord nga na leki ngolo mulai. Parce que bazui muntu papa Simoki Mbangu bakotie kuna. Alors faut comprendre que papa Simoki Mbangu a beaucoup souffert pour na mboka oyo. Ti lelo tant to komi na niveau oyo peuple congolais bayebi na bango papa Simoki Mbangu bazokoka koyeba ete. Ah, ça vraiment on se rend vraiment compte parce que c'est vrai quand on le disait, on le dit dans les histoires, mais là on se rend vraiment compte dans comment c'était. Et en tant que personne, en tant que kimangiste, mais également en tant que personne, on se dit que personne ne peut vivre dans ce genre de conditions. À part Nzambe Yemoko, personne ne peut vivre comme ça. Donc c'était vraiment... ça me motive encore plus de dire oui, Toza Nzela il y a Malam, Toza Nzela il y a Solo. Vraiment, c'est vraiment le chemin qu'il faut être. On peut pas, personne peut être dans ce genre de conditions si c'est Kaka Nzambe. ezali tono oyo batiaki papa Simoki Mbangu na 1921 revolver na munduki
nde likambo wana yango nde ememi ngai awa kotala ndenge tono yango ezali na kotala ndenge monene ya papa Simon Kimbangu ndenge azali alors bamindele basala nkomoko ya kosakana te soki bolimbisi na yebi te nana kolimbisa bango pamba te wana ezalaki nko mpenza nko nde suka na nko pamba te ata yo moko okoki kokotisa moto ya ndenge wana na tono ya ndenge wana te nde yango wana mpenza ememi ngai mpona koya kovisite musée na mokolo ya lelo ya centenaire. Tokoti musée tozalaki tellement impressionné et que tomoni tono chaîne revolver na biloko mosusu pasi onyo so papa Simon Kimbangu on dirait ki biso bat normal boto ko ko on dirait yango te alors ba yete ba visiter te to bengi bino ndenge moko boye boya kotala place ba biloko papa Simon Kimbangu a souffrir là ki nango ke biso to ko souffrir to ko on dirait te. Jali komona to, jali komona te.
mobebi yango nazali kobelela moto moyibino bandimi obatelemi peko bolingo bolingana misala bosalaka suka ezali koya bana na nzambe kozala na mayele mpe basosoli bana na nzambe kozala na mayele mpe basosoli bana na nzambe kozala na mayele mpe basosoli kolongisa bino So one night,
Jésus-Christ lui avait demandé de commencer le ministère. Jesus Christ asked him to begin the ministry. Lui-même n'était pas du tout d'accord. He himself was not in agreement. Alors Jésus-Christ avait insisté aujourd'hui, vous devez commencer le ministère. So Jesus Christ, insisted and said, today you have to begin the ministry. Papa Simon Kimbangu est sorti de grand matin pour se rendre au marché là où il voulait partir. So Papa Simon Kimbangu woke up in the morning to go to the market where he wanted to go. Jésus-Christ l'avait suivi pour retourner jusqu'au village. J'ai une mission à vous confier. Jesus Christ followed him and told him that you have to come back to the village because I have a mission for you. Nzambe lelo ajali kotonga babele ya sika alingi kosangisa babele ya kala epanzana kipo bazanga kikotosa Nzambe lelo ajali kotonga babele ya sika alingi kosangisa mabota maso esika moko bakoloba mongongo moko pe mokonzi mokolingo moko oyo elonga mabota maso esika moko bakoloba mongongo moko pe mokonzi mokolingo moko totongamise oyani totongamise ebombelo ya maye tata Kimbangu asalaki mokili moyiba yangu totongamise oyani totongamise ebombelo ya maye tata Kimbangu asalaki mokili moyiba yangu kamba yeliseleki oyani totonga yangu kamba mboka ya bilaka oyani totonga yangu oya totonga kamba When militaries could do their job of killing people, it is the water who was coming through into their army. But when that person is making that reaction, it is now that it was the beginning of people, they started dying because they didn't respect the recommendation of Papa Simon Kimbangu. Une maman qui portait l'enfant sur elle est en train de guérir les gens en Kamba. When Belgian people know that Papa Simon Kimbangu treats people in Kamba, le commandant de militaires était venu en Kamba le 6 juin 1921 pour arrêter Papa Simon Kimbangu. The commander of the military has come in Kamba to arrest Papa Simon Kimbangu because they have understood that he's healing people. On June 6, 1920. Papa Simon Kimbangu do not give back the reaction if they want to attack Kamba. The first place we say that it was the ministry of Papa Simon Kimbangu where they interred Mama Kiambondo. Lorsque l'information était répandue partout, when the information was spread the whole world, les malades venaient très nombreux de part et d'autre. The person who was sick were coming at so many gigs and so many places to come here. Et tout le monde rencontrait la guérison. And each one could have the good healing.
Lorsque He's appeared here and he has found himself here. il a commencé à suivre cet endroit s'appelle Mwanzakenga. This place is called Mwanzakenga. That is the history. C'est ça. Autre chose. Ah oui, c'est tout. C'est called Mwanzakenga. At the same moment, there is an angel who comes. They will show you the place where that angel comes from. Jesus Christ. Il avait envoyé cet ange-là qui avait protégé Papa Simon Kimbangu, il était disparu et il s'était retrouvé ici. Jesus Christ is standing Nzambe tata nzambe mwana molimo santu bango bavandi na nkamba babele ya sika totonga yango Nzambe tata nzambe mwana molimo santu bango bavandi na nkamba babele ya sika totonga yango totonganize boyani totonganize ebombelo ya maye tata kimbangu asalaki mokili moyeba yango totonganize boyani totonganize ebombelo ya maye tata kimbangu asalaki mokili moyeba yango kamba Yerusalemi boyani totonga yango kamba mboka ya bilaka boyani totonga yango boya totonga kamba babele ya sika babele ya sika boya totonga kamba babele ya sika totonga yango kamba mboka ya bilaka oyani totonga yango babele ya sika oya totonga kamba babele ya sika kabibakisama babele ya sika oya totonga kamba babele ya sika kabibakisama totonga yango kamba mboka ya bilaka oyani totonga yango babele ya sika oya totonga kamba babele ya sika kabibakisama babele ya sika oya totonga kamba babele ya sika kabibakisama Le 6 avril 1921, papa Vandaki Msaranaye. Dans son homme colombien passé, tout ça un peuple colonisé. Donc, ndenge bajuf bango bazalaki na tango wana pia. Bazalaki colonisé. De kambake toko yelaki bango. Mwana nzambe ya butami kasi bazalaka na maboko ya bangunia. Bisi pia lolenge boko. De kambo esengo yimonani kasi lokola bazalaka peuple colonisé. Mpasi la bisu yipandi. Bandana le 6 juin 1921, Tonsale 40 ans, des 30 juin 1960, juillet indépendance. Nous connaissons l'histoire dans la Bible. We know the history in the Bible.
Exode chapitre 4 et chapitre 7. Exodus chapter 4 and 7. Nous trouvons là-bas lorsque Dieu avait confié la mission à Moïse. We found there when God gave the mission to Moses. Il lui avait donné l'instrument de travail. God gave to Moses the instruments of the work. Le bâton sacré. The instrument, the whole instrument. Sacred. Yeah. Sacred. The sacred. Sacred staff. The staff. C'est qu'il avait fait le miracle de transformer cette... Yeah, it is. C'est à partir de cela, tout ce qui... Windu. Yeah, it is over. I think the best way is that so many questions. If there's any question coming to your mind, it is here to ask so that we might know some certain issues. Otherwise, we're just talking. We don't understand. We don't understand some certain things. And if there's really a question as well, then be a question so that we might understand properly what they say. Yeah, if there's a question, you can just easily ask it. Yeah. That sounds helps. You want to take a picture here? Il dit que l'inscription là-bas aide beaucoup à comprendre. Yeah, they've already understood. Parce que lorsqu'on a lu l'inscription, au Kikongo, il y a le Kikongo, on avait du Kikongo français, du français à l'anglais. Mais l'originalité est dans le Kikongo où on voit déjà le nom originel du Seigneur qui est dans le Kikongo. Parce que quand on a fait beaucoup de recherches, on a vu que c'est de là que l'origine est partie. Avant que le nom puisse se transformer. Il faut mouiller ça. Yeah, comme c'était Ingeta. Ingeta. Yes. Let's go now. C'est ça. Mom, why is there Christmas decor on the trees? Ok, donc la question de maman c'est pourquoi il y a le décor de Noël sur cet arbre? C'est décor ici. On demande pourquoi il y a les décors là-bas. Ah oui. Non, ce sont des fleurs. C'est une sorte de fleurs que nous mettons. Ça ne signifie pas Noël. L'ornement seulement. Voilà. Pour essayer d'embellir seulement. It is just for the honor. If we have the party, we can brought the gift and the food there. It is just for the honor also. To honor it. Yes, to decorate. Comment? There's no question again. Tata Simoki Mbangwa ye Manganga Nzambe bakei likita monene soko tiki mutoyo mwete Papa Simoki Mbangwa kangami makani mamingi ya pelezo ya kiozi yakangwa yetu wa mula akisameke nuti yekwe bakunyendela manenga mukuponda bangiza mekenunze yekwe mana maoto dumabangamena ake mukumakero kwe Papa Simoki Mbangwa magicien na baoyo bamemela kabatu magie bazala kumemela biso yango te na mokolo mwa lelo. Papa Simoki Mbangwa magicien, Papa Simoki Mbangwa muyibi bakangi In the name of the Father, the Son, and
the Holy Spirit, we are here in the village called Zundu. Habiter les chefs médailles Lopete. That ship was called Mvuti. Il y a des événements ici. There were some events here. Lorsque Papa Simon Kimbangu avait reçu la mission, When Papa Simon Kimbangu received the mission, il était venu demander l'autorisation à ses chefs médailles. he came to ask authorization to that very chief. mutu na mboka lekiye mutu na mboka wana ili kutaka meme ate azali comme mwana mutu munene mais vraiment il est complètement dedans. C'est un grand fils, il n'y a rien en lui kasi ale akule pa makambo ya papa pate journal na yeye tambola malamu ya tia nkumbo ya dengena mama patata sokonga nazalaka sorcier ou bien magicien franc-maçon bien rosicrucien nakanisi watu ande bakulingaka ngai kasi bakulingaka ngai te mana maonso di mavanga mbena ngake mukuma kinukwe. Who were ready to get arrested with him. He told them, I am not abandoning you. Everything you need will be found in the Bible. I'm leaving you. May your heart not be troubled. I shall bring you peace, happiness, and prosperity. You trying to do too? Get out the way, man. Oh, thank you. Yeah, I always Man. I'm gonna chill back. Okay. I want to read. Oh, okay, got you, man. Yeah, but it sounds very good, man. Exactly. Yeah. Someone that used to speak before. Oh, I got you. I got you.
waiting for you, sir. Awa shepi noir. Mboka na yo. Mboka na yo. Nabota minambo kankamba ususu lezangi vino bana ususu lezangi. This is our land. Let's come back to live together here. We have to stay together here. Yeah, bato ya mabe kasali ya satana mugmana yelu seleni kolingi kubalangana ngai dialungana akisimu kama ajali koje la mola ngai bitama bino bato ya mabe kasali ya satana mugmana yelu seleni kolingi kubalangana ngai dialungana akisimu kama azali koje la monga bunga ibitama. Talk to his friends, Sungu, that they will be in prison here, but him he will be in prison and at the head of the country. Yeah. Naza esengo penza pona nini bango babunga siko tomoni bango tozo sepeli makasi me baya o mususu batikali baya to sepela susu.
Tusaba. Ensambu za mfumo wetu Yesu Kristo yezola kwa nzambi wa seditu ye untwa dia mwanda velela bika wa kalanga yetu tuka kwa yelemvu seye mwane mwanda velela. Amen. Na kombo tata mwana pe tata Molimo Santo tolanda ki mate na biso tata pasteur mutate ya kibiso abandela kana banzemba bayuda akena mibeko mikanda na ye asuka toyoki tobomba tosalela pe mokolo wana tobika tobenga mibana mapamboli denge kolo Yesu ayaki kati na biso ye atindeli biso tata Molimo Santo oyo ezali esengo baoyo batosi pe toza kolanda pe kosalela ndenge mabondeli banzembo bateyi tozali kolanda ke tolandi nzela ya solo. Ntango babatize nkolo Yesu na Jean Baptiste alingaki kosalela yango te yalobi nkolo nga zala ya kokoka te meme kutu kofongola singa ya sapato na yo yalobi kokisa mokano ye moko nkolo Yesu aye koloba ete oyo tozosalela leo ya mai mikolo ekoya ekozala ya molimo. Tata Molimo Santo ayaki papa Simon Kimbangu ye azalaki baptize awa na gomelu tete na mai ayebaki na ye ke oyo ekoya ekozala ya molimo yango tosalelaka biso ya molimo batata balakisi biso nzela ya solo kamba tovandi mboka ya molimo bango nyonso bazali wana mboka nkamba ndenge moko tata Molimo Santo alobaka na papa Mfumalongo papa de angenda kuntima tokendo kufana na likolo tango so ikoki zwa nzoto nanga molimo nanga ezonga na nkamba tomoni yango biso toza na chance kino lelo yo tosimbaka nzoto na ye mutu nyonso oyo akufi banzoto tiaka yango na mabele tokundi yango me depuis ye azonga na nkamba tosimbaka ye tozalaka na ye ntango wana soki ekoki toke kofukami tosengi oyo nyonso tozalaka nango posa yango tolobi ke tozali bana mapamboli mabele nyonso oyo epambwama po bango misato papa Kisolokele papa Dialongana papa Diangela kuntima bazali awa ba mama pe bazali mama Moilo azali biso nde tokopesa respect mingi na mboka oyo ezali sekite nzinga nyonso epambwama toloba kutu mokili mobimba pamba te ye atalaka yango akufi na Lubumbashi bongisi nzoto na ye minute batala lisu moko ya kokanga moko ezali kotala elakisi nini oyo ya kokanga ezotala
bato oyo bakufa baoyi oyo ezali kotala yango nde ezotala nde biso na mokili so tolobi bana mapamboli to néglige te surtout na mboka oyo mboka nkamba bamama mikala ntango bayaki vide ndako moko ka ezalaki oyo bamindele batikaka na moko etikala wana ezalaki basoda bagarde ndako ya liboso ekotaki awa ya papa Mfuma Mbanza na bambuta kote kuna bamama mikal bankole nyonso epa boye balobi oyo bayebi misala kotonga bango nde bakoyo wana na nkamba oyo bayebi misala maboko sikoyo biso nyonso tokende na camp yango wana bato nyonso babima na camp mais soki olalaka na nkamba attention evandeli na yo esaleli yo caractère na yo tala yango bien bien ba ange pe bazali awa bawei pe bazali awa miso toza nango emonaka te makambo ezali awa toyoka yango te toyebi yango te sikawa ezali biso de tokobongisa meme ozalaka kuna na mboka kola bapapa mama mwilo bapapa bango misato ye moko tata molimo santo azali awa bizaleli ya kitoko po mokili mobimba banoko mata na Yerusalemi tolobaka bien bapapa bapekisa ke mutu asali mbeba na ye soki likambo nini akende okufela na mboka na ye awa te yango tomibatelaka soki tozomibatela te oyo koyela yo ya yo moko na nzambe na yo po tolobi ba ange bazali awa baoyi mpe bazali awa kambo ya ndenge na ndenge ezalaka na Yerusalemi tomibatelaka eza chance na biso koki kotonga bavile ya ndenge na ndenge mboka nyonso olingi tonga na yo sala na yo kasi oyo babengi Yerusalemi ezali sika tata nzambe nkolo yesu tata molimo santo bavandi tobengami bana mapamboli mopaya soki ya ye lakisa ye evandele ya awa ya malamu kolakisa ye banzela ya mabe te po ete abi mapamba te mapamboli akende nango soki toza koloba boye makambo mingi eza koya liboso oyo ezali ke totali yango na Zacharie 8:23 makambo elakisi ke mema ngai sika nzambe azali yo olati vert blanc moni bilamba balati sur oyo kimbangiste mema ngai sika nzambe azali yango wana tomibatelaka le 12 ekomi pene bato bakoya mingi po tozali kotonga Yerusalemi badate na biso toyebi yango le 6 avril le 8 juillet le 12 octobre te toutaka epai na epai mpona koya kotonga Yerusalemi ya mbala oyo bato bakoya ebele oyo ezali ke ntango ekoki mutu nyonso azowelela azwa mpe ya ye mapamboli yango tolobi mboka oyo eza ndenge mosusu
evandeli fo ezala bien maloba pe fo ezala malamu ezala ya bien po ete ntango tozongaka toyebi ke mapamboli na ke nango oyo asengaka ye nde moto azwaka nzela eza ya kofungwama likolo eza ya kofungwama tata nzambe aza kotala makambo nyonso eza koleka na mokili banani bamipesi banani baza na volontaire osala etambola ndenge nini yango tolobi lelo tosilisi boye na kombo tata mwana mpe tata molimo santo amen.
Muito obrigado pela pergunta. Acho que toda a humanidade sabe de que Mbanza Congo foi classificada como patrimônio mundial desde 2017 ao 8 de julho. Então, uma das recomendações da Unesco era a colaboração entre aqueles estados que faziam parte do antigo Reino do Congo. E no quadro da valorização, da propaganda, da conservação e preservação desse nosso bem cultural que está na lista da Unesco como patrimônio mundial, então temos que colaborar com aqueles 3 outros países, além de Angola. Porque sabemos que o antigo Reino do Congo abrangia uma parte de Angola, onde está a capital do antigo Reino do Congo. Temos a República Democrática do Congo, temos a República do Congo, Brazzaville, e temos a República do Gabão. Então temos que colaborar, porque são países que tinham ligação direta, que estava dentro do Reino do Congo. Então viemos aqui para informar, anunciar que Mbanza Congo é patrimônio mundial e temos que trabalhar juntos, porque na altura do Reino do Congo somente um Totela é que mandava, que dirigia então esse antigo Reino do Congo. De forma que temos que manter essas relações no sentido de conservar, no sentido de preservar esse nosso bem cultural que hoje em dia é patrimônio mundial. É o objetivo que nos levou aqui, a valorização, a divulgação de que Mbanza Congo já é patrimônio mundial e pode ser tipo Meca dos africanos. A sede, por que viemos aqui também? É para entregar o material que faz parte dos atributos que fizeram com que hoje em dia tenhamos a cidade de Mbanza Congo na sua parte urbana como patrimônio mundial. Aqui, na sede internacional da Igreja Quimbanguista, foi construído um grande museu e nos pode construir esse tipo de museu sem, portanto, fazer referência ao povo africano e nem tão pouco ao povo Congo. Essa região toda, Congo, em princípio, naquele museu deveriam ter acervos, peças que retratam o antigo Reino do Congo. Não é só Angola, não é só a RDC, mas todos aqueles países que faziam parte do antigo Reino do Congo, isto é, Angola, Congo-Kinshasa, Congo-Brazzaville e Gabão. E nós trouxemos aqui uns quadros que retratam então aqueles sítios históricos, como Culumbimbi. É sabido por todos nós que Culumbimbi foi a primeira igreja construída ao sul do Equador, desde 1491. E trouxemos também um quadro que retrata a nossa árvore secular, que nós chamamos em Kikongo Yalanku, onde o rei ia para fazer a leitura de tudo que se passava na comunidade da região Congo. E é sabido de que um galho daquela árvore, Yalanku, se cair, um galho verde, então acontecia algo triste, calamidade no céu da comunidade Congo. É por isso que nós temos que conservar aquela árvore e o povo Congo sabe de que não se pode tocar aquela árvore de maneira a ferir a própria árvore. E cada vez que um galho cai, as autoridades tradicionais devem fazer um ritual, que nós chamamos em Congo lembo. Isso significa o quê? É acalmar, invocar os espíritos dos ancestrais para que se acalmasse todo vento que pode trazer danos no seio da comunidade Congo. E trouxemos também o quadro do Museu dos Reis do Congo. Aquele museu, antigamente sabemos que desde 1901 serviu de palácio real para um Totela, para o rei. Ele habitava lá e no recinto daquele museu temos o nosso lumbo. É sabido de que cada Congo tem o seu lumbo, mas aí é lumbo Luazin Totela, onde um Totela julgava as comunidades, onde ele pagava os bons trabalhadores e onde ele castigava também os bons trabalhadores. E depois temos o quadro do Culumbimbi, que é a primeira igreja construída ao sul do Equador, e mais uns roll-ups para divulgar o nosso bem patrimônio mundial, que é Mbanza Congo. E como sempre aqui na sede internacional da igreja quimbanguista, fomos sempre bem recebidos e somos sempre bem-vindos, porque trata-se da nossa tradição, trata-se das raízes dos nossos ancestrais, porque
há dias festejaram os 100 anos desde que foi fundada essa igreja, então não tivemos a oportunidade de vir aqui naquela altura, no dia 6 de abril, é por isso que queríamos ressalvar a situação, vir aqui no momento em que a igreja está aí a festejar, a comemorar a mamã Muilo. E aproveitamos, viemos e fomos bem recebidos e da maneira que fomos atendidos, então ficamos com a gratidão de que estaremos sempre bem-vindos aqui porque é a nossa terra, é a nossa sede internacional, onde os nossos ancestrais começaram as atividades sobre a igreja quimbanguista.
Mbote ba tata ba mama ba ndeko balandi lelo dimanche le 24 octobre 2021 tozomi bongo awa na nkamba eluselemi ya sika epai wapi toye kozongisa matondi na tata Nzambe na ndenge abateli biso poso mobimba nde lelo lokola ezali mokolo ya yenga esengeli tozongisa matondi epai ya tata Nzambe nde na yango tokolanda message ya tata mokonzi wa bule pe mokonzi ya lingomba papa Simon Kimbangu Kiangani na oyo apesi na bana na ye ya mokili mobimba na yango tolanda. Kubika moko yevana mbote ya kafu kwa nzambi yeto nzambi ya Zulu yentoto ntinu amintinu mbote mkumbu tatu za velela seye mwani mwanda velela mkumbu wa se ye mwana ye tata mwanda velela Seneto tata mwana velela loko na lipango kifweni kwa sababu kutubana wako ikudele kulomele mpaka lukro.
Tusama. Ensambu za mfumo wetu Yesu Kristo, yezola kwanza biwasiditu, ye untwadi ya mwanda velela, bika wakalanga yetu tuka kwa yelevu, se mwane mwanda velela. Amen. Na kombo tata mwana pe tata molimo santo, tolanda ki matei na biso, tata pasteur mutatei biso, abandela kina banzembo bayuda, akena mibeko, mikanda na ye asuka toyoki tobomba tosalela, pona mokolo wana tobika. Kamwa tata nzambe eyaki kati na biso. Ezali lobiko na biso moko. Mokili toyaki tozali bapaya. Tozongaka epai ya tata na biso. Tokozongelaka ndenge nini? Na nzela liwa. Soki totali Elia amataka likolo na nzoto na ye. Me akotaki te. Azongaki na mabele na kombo ya nani ya Jean-Baptiste. Ntango nde babomi ye nde akotaki. Mabondeli bieto salaka misala ya tata nzambe po mokolo wana tokota. Soki okufi oyebi ke olandi nzela ya tata nzambe, okutana na nkolo Yesu tata molimo santo, bango nde bayaki mpona kobikisa biso. Ango tozalaka makasi mpona mabondeli. Soki ozali makasi, zala makasi pe na makambo misato oyo bapapa batikelaki biso, bolingo, mibeko pe misala. Nkolo Yesu ntango ayaki na mokili, teyaki pe abikisaki bato. Pe amonaki bamosusu baza kondima na bango me. Soki nkolo alobi na likambo alobi na okoka te wana te. Ezala pe tata kimbangu ezalaki bongo. Na okoka te wana te. Meme ntango bapapa salamaka nango, ezalaki kosalama mingi, na kokoka te mpona moto mosusu. Bazali ti lelo pe toza na biso. Yango nkolo Yesu atielaki témoignage. Na lidusu ya tonga shamo akoki kokota. Me yo lokola osali boye moyo okota ezali te. Ezali bi ezali te. Na Bible ezali bi ezali te. Shamo eleki biso nyonso monene. Biso atonga ya kokota. Me biso bato moyo tokota ezali te. Pona nini oyo tosalelaka? Soki otosi te, pasi ekozala yo mokolo wana. Soki otosi, tosa tata nzambe, tosa nkolo Yesu, tosa tata molimo santo. Epa tokendaka problème ezalaka. Na ntango ezalaka bapapa bazali, soki bato baye na nkamba, ezala papa mfuma longo, papa mfuma mbanda, tuna ye,
est-ce que Bela bateau va continuer en calme? Combien oyo bazali ke bazali malamu bateau sak? Yé à Korba, attends 100 coups de zéro kokate. Peut-être 25, 30. Bon, musala ni ntozo kosala. Na moya lelo, bazali kotala biso. Po makambo ekomi pembeni. Bamindele babengi yango signe des temps. Mokili ningani. Bazotala biso kaka position. Kabango ezali nano. Bilembo mosusu nano tomoni yango te. Mais tuza kowelela kaka, tuzo welela. Makambo eza koya liboso toyebi yango te. Ti tokokoma na point oyo balobaki tomoni na misu toyoki yango oyo likambo biso toyebi. Mais tozana na mpasi. Tango tozana na mpasi welela molimo na yo ebika. Tika ko déranger, tika ko nyokola bato, tika ko monisa bato pasi. Kanga kaka oyo bazoko teya biso onzela lobiko. Digi tolobi signe de temps nano esili te. Mokilize okoningano. Biso balobi tolona tobokola. Biso balobi totonga Yerusalemi. Nyonso wana ntina ezali. Kino Nzambe ye moko akotia biso loboko. Tokomona o bazo bebisa balimwe. Yo tomoni yango te. Kutu mo bulo kutu ye makasi. Bato baza kolinga koyoka matei te. Ko déranger na ko déranger ko nyokola bato ko sala mabe pa ya bato. Elaksike tozana no nampasi. Biso tokanga ma na bondeli tozala makasi na misala. Bolingo pe tosala yango o ezali Yerusalemi bambeba ezala te. Tosilisi boye na kombo tata mwana pe tata molimo santo. Amen. Tolandi maye ya motuya, maye ya esantu, makebisi Nzambe na biso apesi biso. To bongisa maboko to tonda yango na kombo misatu ya bule, na kombo ya tata, ya mwana, pe tata molimo santo. Merci. Thank you.
oye! Oueski, oye! Oueski, oye! Papa Simon Kimbangu Tiangani, oye! Papa Simon Kimbangu Tiangani, oye! Papa Simon Kimbangu Tiangani, oye! Topesi lompungu na nkembo epai ya nzambe na biso papa Simon Kimbangu na molimo mosantu na mayemaso oyo akosalaka katikati na biso abatelaki biso tozalaki na badifférentes provinces tozalaki na badifférentes communes tosangani mpona programme oyo epesamaki uta mokolo ya kala papa oyo bazali bana na yo bafinaliste oyo bakendaka kosala examen d'etat ntango tokendaka kosala examen d'etat avant tokende toyaka epai na yo po ete opambola bana na mwa ya mars ntango tozalaki na mboka ya Kinshasa toyaki tozalaki awa elongo na mwana na yo nkolo Yesu papa Mopata ye nde tosengaki likambo akasilaki biso ete bokende mayemaso makoleka na kimia biso bana tozongaki bana basalaki examen d'etat ntango basilisi kosala examen biso mpe tolembaki te kokotisa bango mabondeli ntango bazali kosala bacorrection biso tozalaki na mabondeli na badifférentes provinces tokendaki mpo tokotisa bana mabondeli na basite historique na nkambo epai na Nzambe jamais tokoki koya maboko pamba premièrement toyaki na fleur oyo ezali mpona signe ya merci ya remerciement na mayemanso oyo oti kosala biso nde papa ntango toyi cadeau collectif oyo toyeli yo papa toyeli yo 50 sac ya nsima en dehors 50 sac ya nsima papa bakadi ezali monii amai basukali bana na oyo ya congo central bayi na bamachete mpona esunga mpona kosala misala papa bana na bayeli mwa biloko mingi nde yango wana papa tozalaki na yango tosilisi bongo na kombo ya tata yango na pembe mosantu amen. Amen.
bapesela bango maboko mbala mibale tosali boye toyokane oyene esengo ozonga pene esengo lobi tokosolola tokende malamu Weski oye! Oye! Weski oye! Oye! Weski oye! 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 La cantité est le commencement de la sagesse. Tokomisa maboko totonda maloba ya sant manensi ya nzambe na biso na kombo misato ya bule na kombo ya tata na mwana tata mokili oyene esengo ozonga na yakino esengo ya la please tokomela Maman bandeko balandi tosukisi mpona mokolo mwa lelo dimanche le 24 octobre 2021 awa na nkamba eluselemi ya sika nde soki bolandaki biso na bokebi bonso tozungamaki na ndeko na nsima ya kamera papa Lando Afonso nde na elobeli mama Magali Sunda nde tokutani mbala nsima
marka nga na makambo ebele mpo na ngai Mbutankwakiadi azali mama mwilu mpo Mbutankwakiadi aza na baexemple ebele aza na batoli ebele mama moko oyo nayebi te soki tokoloba nini donki mama mwilu na misala na ye na bizaleli na ye na matei na ye mama mwilu donc Mbutankwakiadi azali mama mwilu oyo nga na marke pa ya Mbuta azali mama mwilu donc okoki kokompare ye na mutu mususu te azali mama mwilu mama na biso mama molobeli mama ya batoli mama ya bwania mama ya kimia mama ya baexemple ya ndenge na ndenge eloko nini na koloba mpo na Mbuta donc Mbuta marka biso amarka biso ebele na basiloga na ye na makambo nyonso Mbuta aza exemplaire donc azali mama mpo na ngai mama mpo na biso donc biso bamama musicienne tozomona lokola toperdra mpo na nini chaque mercredi soki tobeti na centre okomona Mbuta alobi bopesa bamusicien Mbuta azobenga biso tozozwa baloso tozozwa fufu tozozwa mate donc aza mama mwilu ya koloba te mama merci papa journaliste ngai kombo na ngai Mamelize nafandi na nkamba ya Luselemi dirigeante ya Faki Nkamba tozanga kosepela molulu ya mama Mbuta lelo tofongoli mozole ya Mbuta ya mama na biso yango moni tozosepela awa eba ya papa José ya Ngenda Kutima papa José Rigen donc Faki ezobeta biso tozosepela toyotuke mpona esenga merci beaucoup.
lelo lelo mokili moningani solo lelo lelo mokili moningani ye likambo na ngai nalobaka na mbanza ngungu lelo eningisi mokili mokili mozali ya koningana maye masoma loba makana mbanza ngungu lelo eningisi mokili mokili mozali ya koningana lelo lelo mokili moningani solo lelo lelo mokili moningani ye likambo na ngai nalobaka na mbanza ngungu lelo eningisi mokili mokili mozali ya koningana maye masoma loba makana mbanza ngungu lelo eningisi mokili mokili mozali ya koningana lelo lelo mokili moningani solo lelo lelo mokili moningani ye likambo na ngai nalobaka na mbanza ngungu lelo eningisi mokili mokili mozali ya koningana maye masoma loba makana mbanza ngungu lelo eningisi mokili mokili mozali ya koningana banganga nzambe mpe mangomba basangani kobundisa ngai kimbangu nandoti bato na soloka basangani kobundisa ngai kimbangu bakonzi ya mokili bajali koluka kobundisa ngai kimbangu nani ajali na nguya ya kobongola oyo nzambe alobi ye solo ekoki kobongana lokuta te ntango ekoki ye liloba makala ukadala bolinga bolinga te mokili pole na molili bikoka bwana liloba makala ukadala bolinga bolinga te mokili bana ya nzambe mpe ya satana bakoka bwana moto na moto apona nzela na ye pole ye mokili moningani moto na moto alanda tata na ye pole ye mokili moningani moto na moto apona nzela na ye pole mokili a bobebisi yango tango molai natikelaki bino botambwisa mokili a bobebisi yango na mabe mabe maleki yo mokili na mabe mokili mobebi na mabe mabe maleki yo mokili na mabe mokili mobebi poleye isala molili ekolimwalimwa bokonzi ya nzambe lingi kotelema poleye isala ya satana ekolimwalimwa bokonzi ya nzambe lingi kotelema basi mawa kolela ekozala na bino mayele masili makita nyeso bojali kosala butu moi koluka ko bebi
bebisa misala ya kimbangu banganga nzambe bandoki mpe bato nasoloka basangani po bebisa misala ya kimbangu najali koyeba masobo jali kosala kasi tango na bino esili najali koyeba masobo jali kosala kasi tango na bino esili masi mawa kolela ekozala na lino masi mawa kolela ekozala na lino nasimbi mopanga pwete nakabola mabe na malamu mituna ebojali wapi nasimbi mopanga pwete nakabola mabe na malamu mituna ebojali wapi mituna na motema mituna ebojali wapi mituna na motema mituna ebojali wapi lupenga mipasi tele na lingomba tango yango yo miponelaka nzela na yo yopenga miseloselo na lingomba mituna soki tata na yo kombo na ye nani